balanzi ya Vuva mu television esengo ya kokutana lisusu biso na bino na kati ya tranche matinale na biso oyo ya tele matin oyo wapi toyaka bongo na tina ya kokabola bongo makanisi elongo na ba téléspectateurs ya Vuva mu television kasi tozalaka biso moko te ndenge boyebeli na plateau na biso ya tele matin tozalaka bongo elongo na Tata Ntimba Maswama kasi ndenge kaka bozomona lelo Tata Ntimba Maswama bazate po nzoto etungisi bango esika bazali bokolongono ekoka bongo kozongela bango kasi lelo na plateau na biso ya tele matin tokozala bongo elongo na Tata Ntsumbu Maimuna. Tata Ntsumbu Maimuna, mbote na bino. Mbote na nengwa senga lukifipa mbote na bino balandi ya tranche matinale ya Vuva mu television pe mbote na Tata Ntimba Maswama elike ezalike nzoto kozonga lisusu na bokolongono bwango elike ezalike tele matin ya mbala sima bokozonga lisusu awa esika bobaka na biso mbote jambo moyo weno tokozela bino lisusu pe mbote na bandeko na biso oyo baye lisusu po tosola na bango na tranche matinale na biso ya mokolo mwalelo. Matondo mingi balanzi ya Vuva mu television awa toyaka kaka na ba sujet éducatif oyo elamusaka makanisi ya balanzi ya Vuva mu television o tango nyonso bomitunaka yango oboyaka nango ezalaka nini kasi kaka ndenge boyebeli biso toyaka watoyaka kotangisa Vuva mu television ezali etando ya buwania pe mayele ya baindo Vuva mu television ezali bongo etando ya bolamusi baindo na pongi nini oyo toye nango lelo na kati ya plateau na biso ya tele matin toyeli bino bongo 3 sujets oyo tokoyeba bongo kosolola na bandeko babiangami na biso. Sujet na biso ya yambo ezali bongo pona nini ba politicien na biso batongaka esika o bango bauta te. Pe sujet na biso ya mibale ezali bongo bizaleli na biso na matanga eza lolenge nini malamu tope bongo mabe. Sujet na biso ya misato ezali bongo mobali elenge mobali po alinga mwasi esengeli na ye azala na nini po akoma responsable azwa mwasi bavanda elongo esengeli na ye azala bongo na nini kasi tozali bongo elongo na bandeko babiangami baninga oyo tosalaka na bango musala moko oyo baye na tina ya kokabola to pe kopesa makanisi na bango epai babino bandeko balanzi awa tozali bongo na Tata Mukenga Kabuya moko mosali na kati ya Vuva mu television oyo asalaka bongo émission ngai handicapé. Tata Mukenga Kabuya mbote na bino. Mbote mingi nengwa senga lukifipa pe bongo mbote na Tata Ntsumbu pe bongo mbote na balandi banso ya Vuva mu television ekambi ya boyebi ya konsomi. Matondo mingi awa ezaki bongo Tata Mukenga Kabuya tokati bongo na ngambo wana tozomona kuna nengwa oyo asalaka mokolo mwalelo nengwa bundu ndobe mbote na bino. Mbote na bino nengwa senga pe mbote lisusu na balandi nyonso ya Vuva mu television na biso pe bayetozalia. Matondo mingi tokoti bongo penza na sikisiki ya manaka na biso kasi ya mboto kabola bongo makanisi soki tozali elongo na régie botela biso mwa loyembo moko oyo kokota biso na tele matin na biso. L'émeute et la colère dans les rues de Minneapolis. Depuis jeudi, des manifestants visent les commissariats, brûlent et pillent. Une scène troublante, celle d'une intervention policière filmée par des témoins. La vidéo de 10 minutes montre George Floyd, un quadragénaire noir, suppliant les policiers qui l'ont plaqué au sol. George Floyd appelle à l'aide. Il meurt quelques instants plus tard. Na États-Unis babomi biso théâtre, na USA babomi biso théâtre, bazomona black man lezi moto te, trop c'est trop now we never back down. Wingo azoe bate asala tuwaye bango, oya sakiti ba alongola kiti bango, makambo ezosale mala mokili Tokyo belango, deja ba emilia biso théâtre ba ebiango, soki tosale loko te tokomona ngo. La police américaine sikoyo penza balekisi racisme et narcissisme sikoyo penza balekisi soki tosale loko te tokomona ngo na boyi makasi bato bazotambola la police bakangi George Floyd
babomaye bafinye genou na nik babomaye azolo bazokanga bango balingi otikende criminel na moi makasa azoboma moto na miso bato assassin na moi makasa azoboma moto na miso bato tia kati motema bazwi ye mpe bake na ye ekomama wapi soki policier akangi moto akofina ye na nik tia kokufa mais tout ça parce qu'il est noir yango il faut vous traiter ainsi l'infraction la plus stupide au monde est le fait d'être noir non trop c'est trop now we'll never back down trop c'est trop trop c'est trop trop c'est trop pour eux pour regarder trop c'est trop trop c'est trop trop c'est trop pour eux pour regarder au kangi au beti au bomi Oyo toko tikate o kangi o beti o bomi oyo toko tikate balingi balakisa bango bazaba nani balingi bamimona bango bazaba nani po makambo oyo babandi yango lelo te depuis la nuit des temps balinga moto mwindo te ti lelo bazolakisa ngo na polele bango tu bazosala yango na polele soki eza moto mwindu bakosangele na polele soki eza black man bakobeta ye na polele bakitisaka biso balingaka tomata te basekisaka biso me na mitema esukwama te tolobi yango na nzembo mpo todenonse makambo yango mindele na bango tu baza baraciste bacriminel basalaka semblant ndeti balingaka mondialisme me mpa na bango oyo balingi eza égoïsme baza bajaloux a race noire toyebi yango l'homme noir est plus fort que bango bayebi yango what can do black man babanga kango lelo na États-Unis beindi bazomona nga na Minneapolis moto moto na Chicago fire fire Miami moto moto New York City fire fire na Washington moto moto Los Angeles fire fire in Texas moto moto everywhere fire fire all black people stand up say again black lives matter la vie des noirs compte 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 oh makambo basala biso eske basala kango ba chinois makambo basala biso eske basala kango ba indien makambo basala biso eske basala kango ba arabe donc bango bato biso de batenten yo ka police bozana bino makasi te tembe boya moko moko to kopeta bino to panda bino tous les noirs en Afrique et partout dans le monde battons pour notre dignité pour sauver notre identité oh c'est trop oh c'est trop oh c'est trop pour eux pour regarder oh c'est trop oh c'est trop oh c'est trop pour eux pour regarder au kangi au beti au bomi tout oyo toko tikate au kangi au beti au bomi tout oyo toko tikate ndeko nanga Floyd oyebi oke na kanda nango elati peuple américain et tous les noirs dans le monde posant ndeko na biso yango totelemi mpo na fin ya système d'oppression soki bayoki te biso mpe tokoyoka te soki batiki te biso mpe tokotika te rest in power matondo mingi wana ezalaki bongo loyembo ya kitoko oyo toyelaki bino na ntina ete bino na biso tokoka bongo kosepela yambo tobanda bongo basije na biso oyo toye nango na mokolo mwa lelo ndenge abundu tobandi epai na bino mpo na nini bapolitisien na biso bahomme politique ya mboka na biso balingaka kotonga esiko bango bauta te mba mosusu azalaki na malweka azalaki na munga fula kasi ntango azwi pouvoir apumbuki akei nini esalaka bongo matondo mingi nayebi te na bengango bon sujet na biso oyo tozali kolobela mokolo ya lelo koloba ete bapolitisien na biso bazalaka na ezaleli ya kotonga mpenza na bavillage na tani na bango te mpo na nini yambo ya wana na kozongisa nanu matondo mingi na ntumbu maimona
na lolenge émission moko baote kosala na makanisi ya bato koloba ete mpona nini bato bayebi importance ya bavillage natal na bango te nayebi te ezalaki bongo ezalaki bongo ningwa wana sikoyo ezali ne to mpe base ya likambo oyo boti koloba bapolitisien na biso bazalaka makanisi ya kotonga bavillage natal na bango te mpona nini soki bango bazwi bokonzi d'abord makanisi na bango ekendaka kaka na libanda mboka à l'étranger akozwa mwasi akozwa bana akozwa libota nyonso atindi bango libanda ya mboka donc bakende kuna bakende kofata ya po lolenge bango bamonela bango ete ezali malamu batangisaka bana na bango kuna bango moko mpe ye moko kutu kaka soki azwi kaka vacance moke na mosala bapesi ye mbango akatisi ake kuna donc awa nanu na capitale nanu bamona yango non importance te epuis mingi bagenda komipesa na baquartier oyo ezali évolue bisika oyo bacolon bandaki kofanda bisika oyo batongelaki bango deja bango bapréféré bakende kofanda na bango bisika bamoni ke eza déjà bien olie bakende kotonga mbala mosusu kaka awa na capitale babisika mosusu oyo komi so bayebisi yo teke oza na Kinshasa ondima te ondire na village moko boyo ondire soki bakomi na biso mingi babisika basukasuka eza bongo alors ke awa toza na babisika mingi oyo ezali inhabité ka awa nona kisha tosimbi na kuna mboka te sikoyo na ba village natal na biso d'ailleurs kutu balinga kutu ndongi bamboka ngote olo baonga ndi ezaba na ramteteni ya Congo central na biso kuna tona district ya Cataracte mboka na biso eza donc batango kutu kati bakozana likanisi otonga kuna pona nini alors que soki tobi tokende na mboka nigérien bapoliticien nigérien nyonso ubie bato ya mbongo ya mboka wana gouvernement epesa bango lingisa yambo ete otonga ndako ya monene awa na capitale to pe na ville bisiko ozali okende nanu kotonga na village natal na fo baya bavérifie eloko nini otonga ndako nini ya monene oyo otonga ya kitoko po oyo ozwa lingisa ya koya kotonga na capitale alors que awa totalaka yango kutu te po ete batiaka yango kate bamona yango kaka lokwa ezalaka donc lokwa na bimeli kaka kuna donc yalonga village yalonga mboka voire même kutu likanisi kutu eza teke baki ata kokunda ngai na village na ngai bisika na muti donc bazalaka mpenza na makanisi wana mpenza te na mituni matondo mingi ndenge ya bundu eyano na bino vraiment elamusi biso susu makanisi koleka kasi tokokatisa na ngambo ya tata mukenga kala mingi te awa lolenge tozali kolanda na basango to na bainformation baélection ekoya lisusu me ndenge ya bundu ndenge asouleve bapolitisien na biso makanisi mingi ekendaka na poto me kokamwa ntango tokomaka na eleko ya bapropagande bazongaka na bavillage bakosomba bapolo basombi bavelo basombi bisalolo ya bokeseni bazongi na base me boni bapoliticien soki azwi pouvoir azwi makoki eza difficile azonga na bavillage esika oyo yautaki po atonga bakendaka mingi kotonga mikili ya libanda to kotia makoki na bango na libanda me cause to réseau principal oyo ya koboya kotonga na bavillage selo bino tata mukenga ezalaka vraiment nini matondo mingi ndeko tsungu na bopesi biso maloba mpona momeki bolimboli mingi eteni ena biso tokokanisa eza na lisesimo balobaka ete tel père tel fils o biso tokolobela yango boye tokoloba ete tel maître tel élève donc élève lolenge azali azoluka sani akopie o maître ne azali moni bapolitisien na biso mingi babandaki koanvie mingi baoyo bayaki kokutana babibonga baso toyebi mokonzi ya bayindo fu mokusuki ya mozala panda alimbola bamakambo na ya balolenge nyonso bapolitisien na biso mingi bazalaki mingi koanvie mingi colon oyo tata mukenga bolimbisi bozokenda bino sika ata bolobi ke tel père tel fils tel maître tel élève mais bamindele oyo bino bopesi exemple bango babongisaka bavillage na bango mais eza contraire na po ya biso po soki déjà okopie moto ezaleli na ye yazozwa ndakisa ya malamu ya kotonga pai na ye mais oyo ya biso eza contraire bango bakopie maître wana mais bazotonga te pa na bango eza vraiment nini akopie bazotonga te pai na ye kasi ndeko tumi yango tolinga tolimbola tolinga tolobatikali bino ntango matondo mingi tolinga toloba nini ke lokola olandi maître lokola ya bino sani soki aye awa na kati ya kiwatomba aosala nini likanisina ezaki aozonga wapi aozonga kuna soki aoke belgique soki afandaka na france aosani aozonga esika autaka nde makanisi oyo wana akotisaki mingi bapoliticien na biso c'est plus grave mwana kini oyo awa koli na kati ya Kinshasa oyo okomona ye azokezona kende poto soki na mboka okuti mutu aza na mboka azokezona ya Kinshasa wana ona zo biso eza vrai ke mutu aza na mboka azokezona ya Kinshasa mais ngai nakoloba eza pasi mingi peza na bapoliticien na biso mpona nini mingi ntango ozokezona okende poto ozondaka makanisi mondele ayelaki oyo yango nde ezopesa pasi na bapoliticien na biso donc yambo nini mutu aya kopostile tofe atia nani oyo candidature na ye esengeli leta na biso wana peza tokoti nano esika mpo tokokontinue na biso esengeli leta na biso akela mobeko yambo oyo akotonga
to ya mbocha candidature na yo esengeli nanu keno na mboka na bino pesa osala kosani otonga nanu tomonaki yango awa ezoki badepute mosusu awa ake na mboka na bango na village na terre na bango mpo basala nini bavote ye abimi depute me babundisa na balolenge nyonso totanga na biso kombo te po toza liboso etando bato tozolobela batelespectateur bayebi moto yango babundisa na lolenge nyonso ti abima depute te bazuka motu mosusu azwi gouverneur balandeli ye balongoli gouverneur esika azalaki mpo na nini esika oyo outi obosani opesi yango mokongo soka nde balobaka nini nzungu kutu baloba yango nzungu oyo ya kala babwakaka yango te mais okomona député na biso akomi na likanisa kosala nini kobosa na esika oyo awuti mingi tozokezoneka kinshasa nzoka nde te badepute tu bazalaka a bazalaka bakende poto mpo makanisi na bango ezalaka mingi nini oyo bayela biso yango ntango tozotanga tolanda maître na biso likanisa ezalaki soki aye koto azwi awa ayibi ake nango kuna sikoyo bapolitike na biso baresonaka eloko wana te maître azalaki soki aye awa ayibi ake kotonga kuna epa na ye sikoyo yo oza place bomengo ezali asalela intérêt d'autre part soki aye azwi awa po akende obongisa epa na ye mpo na nini te bapoliticien na biso ntango mpe bake kuna bazoya malamu baya obongisa awa kasi yango bayaka nango ti kolia na bafushia ti komema basi na poto to ezaleli moni ezaleli eza ndenge nini yango tolobi ete tel père tel fils tel mère tel fille po yango sikoyo tel maître sikoyo tel élève donc élève azokasani akope ezoka nde baloba yango nganga koforme me kopesa nyonso azalaka nango na kati na ye te donc yo moni mundele ntango ya aboyakolasa banani bapolitike na biso système nini ke te bino esengeli bokendaka mingi na bavillage na bino mpo ezali esika baresource na bino ezali mpo na nini bapolitike na biso makambo basalanga bayebi esprit ya transformation te bango bayebi ke so tozwi mbongo toke totie na poto eza kaka bapolitike ya congo te donc so totieka afrique mobimba eza bapolitike africain nyonso donc eza maladi oyo eza na bapoliticien africain nyonso oyo ezotungisa biso nyonso donc solution esengeli toyeba ke mundele formule aboya kolakisa bato yango wana ke soki toye boye ngai naye nayibi awa nakie kotonga epa na ngai bino mpe fo bosala ni so boye epa na ngai fo bozwaka nde mayele boyaka nango boye bapoliticien nyonso oyo bibe bakendaka kuna apa kokoma balivre me balivre kokoma yango eza mpe mayele te kotanga balivre eza barecherche te bango bakenda kuna bakenda kosala barecherche te na bango bakenda kuna kosala nini so tozwangi mwa moke nsima tozwika lisolo ya royaume congo wapi bazwaki nani oyo bana wanzinga kumvemba nzinga bazwa 3 michel bakenda bango wapi na Portugal kuna oyo bakenda kosala kuna bakendaka kolula kobwakelaka bango basi basakanaka komela masanga donc ke bazo raisonner te bomoto na bango mais pourtant 3000 missionnaires batindaka awa bango bayaka kosani koyekola lolenge nini bakokwesa système na biso mpo bango basani bavanda mpenza bakota na kati ya misisa na biso mais bango bakendaka kuna bakenda kosani distraction yango ozomona ata tozwi bapolitike bake kuna bango bakona bakoespionne te bazomanke eloko mokoyebi ke boza na mai ya mingi ya kotalisa solo mais loka tozokontinue bokokoba yango ndenge abuni désignon wana eza di ya kwa oyo komona ke politicien ntango nani azwi pouvoir te aza na kati ya village na bango aza na communion ya makasi na bandeko na ye baza na bango na village ndasi aza moto ya ilebo akozala na boyokani ya makasi na bandeko na ye ya ilebo mais soki kaka azwi bokonzi mpa bapesi ye manda kekende kozala molobeli na biso na capitale to na Kinshasa ye awa automatiquement ezaleli moko ebotani ya contraire na bandeko oyo yatikaki eloko nini vraiment esalaka ke epermite amour wana ntango akomi na Kinshasa alongola mbala moko makanisi ya esika oyo yautaki ezalaka vraiment di ya kwa oyo ekelaka désignon wana na esika oyo yautaki tanke soki akomi bongo mokonzi batondo mingi tata ntsumba politicien na biso exploitaka donc nayebi te nalobaka baexploitaka mabe te me basalelaka mingi likanisi ya chacun pour soi ye pour tous ntango ye azwi bokonzi aweleli nanu kobongisa libota na ye aweli tomonaka yango ya mingi ingeta na mboka libota bazali me mingi atali nanu famille restreinte atali élargi te alors ezali na ngani aza beso azwi bokonzi façon mama nanga lupango fona tinda mwasi nanga na poto bana nanga fo baketanga na États-Unis abosani même baproche oyo bazalaka na ye ata aveni wana osekisa bino tozalaka na député moko na aveni na biso ntango tondeye kofanda nanu na yolo député wana tozalaki na aveni avant aprostile na mwana ya 5 ans yaya ça va bonjour oza bien lupango nini oyo député wana akotaki te mpona kopesa bambote ntango asali propagande te député na biso azarapela moteya malamu so tozwi problème na veni tokendaka tosolisi ye akoluka ta koede biso donc so nde pena baprocédé befo tovote bazalaki bavote ye ntango kaka tovote député wana tata ntsumbu maimona
ata bozwi problème na venio ya nini ote eza mokolo biso de lestage te vote oyo interpellé batasminel boye d'ailleurs kuso oke kuna okota ndenge bagarde na porte aza te papa aza te donc baza na souci teke ya kobongisa bisika oyo bauti ata kutukanga environnement na bango na bisika ya fa nzoko mona kimi même quartier na ye ake koluka kofanda na quartier ya soi-disant ya bato ya mbongo bisika eza déjà ya kobongama olie baluka kobongisa bisika oyo bango bauti mpona nini baza na nayebaka te bazangaka nanu makanisi ya koyeba ete bavillage natal na biso nde mpenza bavillage na biso mingi ya république démocratique du Congo ezali source ya bien nyonso oyo toza nango posa ope tokozala nango posa oyo osungaka biso na mikolo ndakisa soki tosimbi kote ya beteni ya bilei ya kolia na capitale toza pena na babisika mingi to oyo kobotela biso babiloko mabele ezaki bilanga moko eza ndakisa ya leta bitandi moko ya minene bisika moko élevage moko ya mule pula moko ya munene biloko nyonso oyo tozala nango posa eutaka na village basangu fufu voire même balégume voire même babanyama sikoyo banzela kutu nani po biloko wana yela baobongisa te bazose soucier nango te kobongisa kuna baose soucier nango te sikoyo yebisa ngai bakoluka kobongisa nde bato baza kuna alors que source d'approvisionnement na biso awa na capitale eza kuna bavillage soki mpenza bazali kokoba nezeleli wana ekokipango te biso mpona biso esala biso mpasi mpenza na mingi te matondo mingi bandeko balandi tobandi ndenge abundu alobi source d'approvisionnement eutaka bongo na bavillage epesaka bango susi mingi na motema kasi bolobi mingi ndenge abundu na tata Mukenga kafe eza liboso na bino tata lelo eza ya bokeseni mingi towanake o ndenge wana landi lelo kafe ya lelo elama mpe ya tata Mayala bavumisa lelo batata bakoti na makanisa wana na biso kafe ndenge naomona tata oyo apesi mbongo te ndenge alambi te epo tata nde eza ebandeli likanisi biso awa toza ya kokokela soki omoni ke nga naza na nga tata na okoka tosali nini ta mosusu omisombeli basinda bamiel otindeli biso moko courant eza nango permanent totie mwa bacafetière na biso mai ezala nango tomisaleli biso me bolobi mingi epekisi te mpona kokitisa mwa souffle soki na mois de mars ndenge batata wana asaleli parité égalité chancera tokotala mois d'avril epa na biso parité ezalaka déjà ndenge asenga lokali lokotaki na vitesse ya sujet na biso tata Mukenga aza na ngambo na bino soki ya kobakisa na teni wana ezali bokoki koloba na bango tata Mukenga awa tomoni bokei bobi bapoliticien na biso bango basalela tel maître tel élève mais toyebi te ko maître wana aleki bango na mayele to bango nini ezosala bango vraiment bazolanda maître baalanda maître na koyeba to na kozanga koyeba quelque part eza lokola lisese moko eloba nini mpuku soki alingi alia moto asala nini azofula azobeta quelque part nde o bango baosala toyebi te eza erreur eza mpo kuna baokende bazokende kotia bomengo na bango kuna bato akuna baobénéficie biso awa tozoperde bokoloba na bato wana neti nini matondo mingi ndenge asenga oyo tokobakisa ekozala kaka ete eza na buku moko mokonzi ya bayindofu mokusu akoma aloba nini ke ntioko mpe bongo na ngubu mboloko nyama mayele zoka nde mayele ya mboloko eza mayele mabe toutaki awa kopota na awa mboloko koto ngubu na mai aye koto te ngubu yo ndo eza bongo sokoti na mai nga na osala nini na kobenda ake koto ote mboloko nani ngubu nani njoko nga soki naza na mai naso nakangi osinga na mutu na kobenda azwa tie confusion entre bandeko mibale donc eloko wana mpe tokuti komona ngo ebendi kokoso makasi ti lelo oyo ezokontinue ezokoba kaka so ezali wana oyo tokoki koloba ke po esila baluka koyeba bapoliticien mpe baasala mayele mabe ya mboloko bango mpe bamiyebi te ezali nti yo oza inconscient bakangi bango basinga babenda na bango na bango siko me bazoyebana te nesila miniti oyo opposition na mboka na biso eza te me bazoluka bakela opposition na makasi donc eloko wana ekolelazake soki opposition ezali ke bokotambola malamu eloko nini ezolakisa ke soki opposition ezali bokotambola malamu te quelque part tata Mukenga tina école esenga mpe mwa force moko estimule moninga mpo asala esenga bongo nakolanda makanisa ndenge abu ntango bino bolobi opposition eza te esenga motu moko asoppose mpo moninga mpe alamuka makasi otomoasalaki malamu wana eza malamu te nakolanda makanisa ndenge abundu balobi loi de domination eza mabe faut tosalela loi complémentarité
oyo zangi olinga ndo copie eza pa muninga ki ozwa ekome pa na yo parce que ya mabezani ba politique na biso mingi baza na makanisi mingi kaka oyo akala te totamboli babileko leki mingi toza na leko toza oyo toza na 4e génération ya bilaka ya Kimbangu esengeli ba politique biso ba système nini oyo ezokamba bango po eza pasi penza po o wana kolandela botamboli oyo bango bazali kotambola kolandela bizali mingi bano sale tozonga esika balobe tolobaki nike tel élève tel maître donc élève azolandaka maître na ye o makambo azolande siko na ndenga mabe fo bongisa esika wana kasi yango tozoloba te maître aza malamu te babi nengo asenga bata nengo asenga bolimbisi nengo bundu oyebi etamboleli ya mutu na mokango tolobi ke tel père tel fils donc mabe ya papa solandela yango malamu ekozala kaka na mutu moko oyo mabe wana ekosala ekolata mane kati ya liboti so tata azotambola malamu na mokili okomona mpe bizala na malamu ekolata mpe mwana eza baka mingi oyo tozomona bapolitisien na biso lelo oyo biso tokosenga ezali nini baluka koadapte système politique na biso na bukoko na biso nde ekosala nini ekosunga bango na etamboleli ete bazala na bokasi ya oke kotonga bandako mingi wapi na ba village natal na biso basunga village emata babilanga oyo ezalaka kuna ba hectare minene ezalaka kuna bakende basala ni baluka bato basala misala yango batracteur ezali bokie boluki bosomi baplace ya minene ata ba 30 hectares ata ba 3000 hectares osombi ozosali makambo ya malamu wana peuple akovote yo oyo sikoyo tokosenge ekozalaka ke kata toke na ba élection na 2023 tokomona misusu mukenga bobomba nano eteni wana bandeko balandi solo eza sujet moko eza sensible tobandi ndenge ya bunda lobaki village ezali source d'approvisionnement na biso ezali esika oyo esengeli te to négligent ndenge tolobaka na bino na émission makanisi ya bato ezali misisa solo bandeko balandi ya bunda solobaki eloko moko eza très important alobaki na Nigeria soki moto akomi mokonzi yambo otonga ndako ya kitoko na capitale esengeli nanu yambo tonga na ba province esika oyo utaki tala ndakisa ya malamu tokopesa bino ndakisa moko tango politicien na biso moko awa azalaki gouverneur neteni ya Équateur José Makila biso baso toyebi na eleko moko na Équateur ayebisaka ba indien alobi bendien nyonso bayaka balinga bano louer ba ndaku na Équateur mokonzi José Makila na période wana lobaki ke te bino ba indien na pesi bino espace ya munene ya vide espace wana bengaka ngo soki tobosani te ezalaka ikongo wasa alobi bozo espace wana vide botonga ba magasin na bino ya minene na pesi bino yango fele botsa ba bisalelo na bino ba marchandise na bino espace wana botonga ekomi nango ya bino botonga ba magasin to bandi ata indien moko te atongaka na espace wana bendien nyonso bapréféra kozwa makoki na bakotonga na baboka na bango ya na une minute eta nini inconscience nini wana elataka vraiment mingi ya bakambi na biso mpo bango nyonso te mais mingi oyo vraiment ya biso bazwa ata ezaleli wana te ya baindien oyo ata aza na bazwi mbongo ebele awa akopréféré atonga esika oyo autaki mais oyo ya biso ezalaka contre eta oyo wana nini esalaki bapolitisien so bakóma mingi na amour ya mikili ya bapaya mais non amour ya bavillage esika oyo bauta conscience oyo wana eta oyo wana bazwaki yango wapi apparence extérieure amona yepo atonga immeuble na habité ya 50 niveaux awa yepo atonga 5 étoiles awa na République démocratique du Congo donc ko amona ngo grave malamu kutu akende kaka ne kokota kuna bisika yango ezala zwa avion akende kokota mbongo kuna na restaurant ya bapaya hotel ya bapaya po yepe akende na mikili ya bapaya donc eza inconscience moko elataka bango ba village na biso ba source d'approvisionnement na biso ya kokamwa kino lelo na Wakenya pêche zaka artisanal ya kokamwa kino lelo na Wakenya pêche zaka artisanal et pourtant tout ça déjà na combien de républicains tout ça ici combien d'élections tout ça combien de bakonzi oyo ba raisonner ta bambiso bazokufa na mai wana ya Wakenya te pona kopesa bango importance a ba lesa biso ba bloko zo utalibanda ba Thompson yo zo bedisa biso vraiment to ko senga na bino bakonzi na biso po sunga pena biso ma ba source d'approvisionnement na biso bisika biloko utaka basunga biso bakenda kotongela biso kuna bakende koluka kotia biye oyo kosala ete capitaine na biso RDC mobimba donc et comme penza kitoko kande balula bamboka batika okenda nengo senga ya moto kota bongo neteni actualité maloba nanga muna bino matondo mingi balandi ya vuva mu télévision awa tokabola kaka makanisi lokola pe mukolo makanisi azawa eza kaka makanisi ezokoba ezotambola
tosisi sujet na biso oyo tobandaki ebandelezaki mpo na nini bapolitisien batonga te esika oyo bango bauta bandeko bapanzi batalisi ya bango makanisi babi ete eza kaka inconscience bazokopie maître na kozanga koyeba tala esika tobendi nanu suka mpo na sujet na biso ya yambo meningo esengeli mpenza topesa toli mingi na esika oyo wana toli tokopesa ekozala nini esengeli avant ya kotia candidature ya kodepose candidature etaki député esengeli balandela yo osali nini kuna mboka na bino oza mutu ya wapi otela mutu ya sankuru osali nini na sankuru mpo ya kodepose candidature na bolimbisi ya moto kote bona clôture ya sujet na biso ntango ya bunda souleve likambo kaka wana ya bapolitisien na biso bazotonga vraiment te tobandi na mai ya njili na biso awa mbisi ezopola soki toke na lac Tanganyika ebele ya mbisi mpe ezopola na ndakisa mikebuka toyoki tobandi bato balobaka mingi mikebuka batie na ndunda mais mikebuka ezopola na lac Tanganyika mais bapolitisien na biso ntango nini bazwata likanisi wana ya koluka ke tosomba ta babateau de pêche ya kozwata ne fiske mikebuka tolesa yango population esika oyo bakona kozala so bambisi oyo etonda formabazela bachinois baya na mwanda batia bateau de pêche mpo banda otekela biso so bambisi na mai bambisi na biso baya soki otekela biso yango donc eza mpasi yango toyebi ke état de conscience yango nde ezosala bapolitisien na biso baresonaka mingi kaka lolenge maître abanda koraisonne tel père tel fils tel maître tel élève sujet oyo eza motuya makasi ndenge kaka bandeko moko na moko alobi kasi tokoti bongo na eteni actualité tokozongela bino lisusu na bainvité mpona koyeba nini tokosolola na eteni oyo ya mibale totika esika na régie babalansele biso mo nzembo moko ya kitoko ya motoko abokokota na eteni ya actualité esika na régie. Sans plus tarder, Lucien Posola, on décolle. Est Western Nord Sud Africa Yokambela Yalukula Malawi Ndakisa Mona Mayebi Nyonso ya Afrika Epasola Elie Version originale Bama Bassa Ntima Etuzi
matondo mingi na régie na nzembo kitoko bosili boko balancer les biso toyebisaki bino ete na sima ba invité na biso tokoyamba bongo tata pero kwa kombe na tina bongo ya kopesa biso actualité nini eza dominant na kati ya mokili na biso tata pero nini vraiment oyo bokumbeli biso lokola actualité oyo eza vraiment dominant na période oyo matondo mingi tata nchumbu tokolika ete mingi ya bato bazozela penza na kati ya mboka na biso sorti ya gouvernement tokolika ete eza penza kambo elakamaki penza po ete mokonzi ntango bawutaki na ngambu ya mobembo bawutaki esengelaki na nsima na yango baya kopesa biso bongo lisusu bato bapiblie gouvernement ndenge nini banani bakosala kasi kino lelo tokolika ete blocage eza nano na ngambu wana nde tozomona ete makambo etambola mpenza na ndenge moko mpenza ya malembe nde na ntina wana tomoni ete esengeli tokende na bainformation mosusu oyo ya libanda kasi na kati ya mboka na biso ezali na mwa lolenge mwa information to mpe information oyo tozwi toyoki ete mboka na biso république démocratique du congo toza na coopération militaire na mboka ya rwanda donc baye oyo biso tozofunda na ngambu ya communauté internationale ete bazokota na kati ya mboka na biso mpe kokende kotya bagroupe armé na kati ya mboka na biso na bango esengeli tosala bongo coopération po ete tokoka bongo susu kosilisa bayebanso oyo bazali nzinga soki eza likanisa malamu mpona nini te kokende na niveau ya kokumisa likanisi yango po ete barebele wana bakima na ngambu ya rwanda te bakima mpe na ngambu ya rdc te totala mpenza réellement soki eza banani kasi soki eza baje na bango ya loposo pembe ya koluka moyen biso na biso tokende na niveau so ya kopota na biso na biso wana po aluka bacreye susu groupe ya bato mosusu wana oyo baya créer trouble na kati ya mboka nyonso mibale ozela biso mosusu malamu te te na ntina wana ezali moko ya information oyo eza na kati ya mboka na biso mpe na kati ya mboka na biso banso toyeba ete na coupe du monde oyo ezoya ba groupe ya qualification ya coupe du monde ba match ya qualification ya coupe du monde ici epesamaki déjà biso ayaki na groupe na biso esika tozalaki na Benin, Tanzanie mpe Madagascar tokolika ete badate nyonso ya bamatch esi epesami na kati ya calendrier nango na ndenge esengeli po ete compétition ya qualification ya coupe du monde ekoka bongo kosalema tozotombela kaka epai ya bandeko na biso banso babeti motope to babeti ndembo tata mokela sunga bango po ete ya mbala oyo basala makasi po ete tokende coupe du monde kolandela kaka ça fait des années et des années et des années des années kala mingi te tamosu tokokisa 50 ans tokende na coupe du monde te ezala so bongo pasi nde match ya yambo oyo tokobeta na ngambu ya qualification match ya yambo ezala bongo RDC Tanzanie ezala bongo lisusu match ekobetama entre le 5 et le 8 juin ekobetama match ya liboso tokobeta yango bongo susu epai na biso awa po tokoyamba bango. Deuxième match na biso tokobeta yango contre Benin ezalaka Benin RDC ezala entre le 11 et le 15 juin 2021 toujours. Troisième match na biso tokolika ekozala contre Madagascar ekozala awa Madagascar ba eliminaka biso déjà na CAN euti koleka donc za équipe moko esengeli tozala susu na PTT esengeli tozongo penza na bokebi nyonso mpe na bokasi nyonso. Donc tokobeta match wana eza entre le 1er et le 4 septembre 2021. Quatrième match na biso tokoyamba tokende na mboka ya Madagascar esika kani Madagascar oyamba biso eza entre le 5 et le 7 septembre. Match ya mitano oyo tokobeta ezala bongo contre Tanzanie tokende biso na Tanzanie ezala bongo lisusu entre le 6 et le 9 octobre. P na ngambu ya match ya suka ya qualification ezala bongo lisusu RDC Benin ezala bongo le 12 et le 10 et le 12 octobre 2021. Tokolika ete na ngambu wana bandeko penza basimba babadato na malamu ekozala susu malamu te na match ya suka ya Benin to nosala yango bacalcule ya osala bacalcule déjà yango oyo mpe oganye ba match ya liboso yango oyo donc ezala yango te kitozela mikolo ezoya mpo esunga biso tokoka bongo lisusu kozwa babiki na biso na bakaye to bandosala bacalcule eza malamu wana tosalaka makambo déjà à l'avance r yango oyo fédération r yango oyo gouvernement soki ya kolengela makambo nyonso olengela wana olenge elongo bani na mboka na biso baactualité zo retenir pena makanisi na biso pena mingi yango wana kasi na ngambu ya étranger banso toyebi troisième vague ya coronavirus ezali mpenza kotungisa baye oyo baza na mikili ya poto makasi biso na bino kutu tofandi awa totie masque te mais kuna nde tosola kaka boye fo masque ezala mpo moyen eza te malgré bavaccin bazwaki malgré nyonso bazosala mais ti sikoyo solution ya malonga mpenza nani ezwami te na ngambu na bango na ngambu na bango parce que kino lelo
na France kutu bekole kangami confinement ezongi président kutu ye moko azosala discours mazo tâtonner ezoyeba nanu te ndenge nini akosalela makambo donc eza mpenza na ngongo oyo pesa mbwa atikeli nyau mpe atikeli mbwa mpe ndambo donc ezolanda makaka matondo mingi bandeko balandi toyuti koyoka baaktualité tobandi ndenge fumukusa alobaka soki eza mpona intérêt ya RDC koswana mpe kowumeli kozala te tobandi gouvernement bosala vraimen makasi botia volonté bolingo ya RDC ezala mpo bowumela te pamba te ebele ya population ndenge kaka tata pere bayuti koloba bazozela gouvernement mpo maso ya mboka ekwa bokozonga na rai nde basenga toyebi te maini bokoki kobakisa mibale to misato mpona mai oyo etali actualité kolanda oyo tata pero atalisi biso matondo mingi balandi ya vom télévision banso tozalaki mpenza na matoi ya kofungwa toyoki actualité oyo wapi biso awa toyaka kaka na mai ya ntina tozosola na basije na biso tokomi mpe koya na ndambo ya actualité elamusa makanisi toyeba deja na avance toyoki awa nde bamatch na biso ebetama tobeta calcul à la veille te tomibetela deja bacalcul mpo topesa motu erreur te soki tozali elongo bongo na régie babalansele biso mwa nzembo oyo ekokabola biso na tata pero tozonga bongo na ambiance na biso ya tele matin. Sulukula sanzana moi bolingo ya libela ya toyambio maboko bolele lelo mokolo esengo tika tobina tosepela mbotama ya Francesco Sulukula sanzana moi bolingo ya libela ya toyambio maboko bolele ozali tete bakona pembeni ya mai ebale yaya ezulukaka te ekawukaka te yaya ezulukaka te ekawukaka te yaya tokomisa tata mokeli ye ozalisia likolo mpe na se ozali tete bakona pembeni ya mai ebale yaya ezulukaka te ekawukaka te yaya ezulukaka te ekawukaka te yaya le 19 février 1989 motama na yo yaya butu yango na se ya mvula makasi bazokende maternité baluki motuka bazwi te yo moko opesaki motuka no elemba kolakisa osali malamu ya presese kusuki palukula malamu kasi tango tongo etanaki motama
papa mapamboli balinga nyonso na ntango ya mpasi tobelelaka ya lukula malamu longoki babele na Canada okambi lwasa na mbanza Kongo ndengwa mantondo mayunga bojo kongolo makina beleli ya botale boya tosepela mokolo mwa lelo yango na beleli ya lukula asali nzungu oyo fumuki mamu akolambelaka mapamboli ya baindo toyeba netosaye polisi mpululu lokola mokili ekufaki masope makufaki mbotama na yo renaissance ya jeunesse africaine na mokili ya kokonzala banda esaleli na yo conduite à suivre mpona bilenge nyonso ya felika ya lukula princese tata molimo moboti nesongi andila tombeli yo mbotama elamu ngunzango tomwe bango nyonso bapesi yo yaya mbotama elamu baye bokola na bango bayebaki yo yaya batombeli yo mbotama elamu ngunza kusu na libota na ye mobimba batombeli yo mbotama elamu ya sembade ya denzu ya nzinga mabebeto mabebe batombeli yo mbotama elamu nzakomba kongo ya nika ya navi ya zamana machuwa ye ya lunungu papa yo sataluta tombeli yo mbotama elamu mama vonga bakola lusangu koche feroza timba kikwelelo semangani dina seka peto ya bangunza baso batombeli yo mbotama elamu yatala mbote ya ntemo ya midae yoka biso Pemba Kalunga matondo mingi na régie na boyokani ya malunga oyo tozala ngo biso na bino solo bandeko balandi toyuti koyoka bongo basango oyo vraiment ezali kodomine pour le moment pe matondo mingi na régie na nzembo kitoko oyo bosili moko balancele biso tobandi tozongi na babiangami na biso na bango nde tokende koyeba nini ya deuxième sujet oyo tokosolwa na bango ndenge wasenga deuxième sujet mpo tokaboko kota na babiangami na biso mokolo matondo mingi balandi ya vuva mu télévision tozongi lisusu na ambiance na biso tozalaki nango esika kani tozosolola kaka mpona basuje oyo toyaki nango tokoka bongo kokabola makanisi biso na bino elongo na babiangami na biso ya mokolo mwa lelo a tokoti na deuxième sujet na biso tokolobela bongo bizaleli na biso na matanga ndenge bundu lelo bizaleli na biso na matanga nano oyo eza eloko ya mawa ya pasi epa na biso bayindo na considération oyo tozalaka nango epa ya bandeko na biso oyo batiki biso na mokili ya mosuni baza lisusu na biso elongo te nde biso tolobaka azongi mokili ya molimo kasi na ngambo wana baloba nini papa wana kufaki ata papa wana kufaki azalaki moto ya ntina me lelo bandeko tozokende mpo tokabola mawa elongo ya bandeko bakufeli to tozokende na matanga esika kokutana na mibali esika komela masanga to pe lolenge kani ndenge bundu
maloba na mboka na bino na bakisi esika opesana ba rendez-vous ya kokutana yango wana mabala ya pasi pe mawa nyengo asenga en tout cas botondi mingi penza na bino na basujet balanzi ya vom télévision ntango toyaka epai na bino ezalaka mpona kolamusa bino makanisi na maye oyo nyonso tozomonake ezali bo elongo bani te oyo ezali kobebisa société ntango moto azongi ndenge biso tolobaka ntango moto akufi toyebi ete ntango moto abotamaka ezalaki esengo mpo ete toyambi moto lisusu epai na biso toyambi lisusu motu oyo akoya kobakama biso na kati ya libota kasi ntango azongi to mpe akufi ndenge bino bolobaka ezalaka pasi kokabona ezalaka pasi na moto oyo bomesanaki na ye bofandaki na ye donc etikaka mwa trou moko quelque part kasi lelo bizaleli ya baye oyo bazali koya kokobela biso na kati ya matanga ezali kopesa mpenza pasi donc nayebi ete pasi ekoma nango kaka mpona famille restreinte donc bino kaka nde bokufeli bato nde motu boza le concerné ya pasi kasi moto alandi yo yambo mosusu aotuna nanu apo matanga toke afute matanga eza ndenge nini toke ekufela wapi na kala ezalaka ntango moto azongisi moto to mpe akufeli moto bokoluka kokanisa te ndenge asenga tamukenga lokola bazongisi tata moboti na bango esengeli tosunga benga na tata mbala mantiadila wana baza na combien tosangisa tosunga tosomba ta fleur tosomba te eloko kingani kasi ya lelo ekoma mpona likanisi ete ngai naluka na eloko ya kolia eloko nanu ya kolata pardon naluka eloko ya kolata oyo ezaki etana oke matanga wana donc ko ekiri wana ntango eya na ntango biso ekozala somo na kati ya matanga wana ya grave lisusu eza nini surtout bilenge basi bazali kopesa pasi na matanga non seulement elateli ya mabe mais bakoma koluka nayebi te totatsumbu nasekisa bino bandi ya vom nyongo abutazalaka na basolo mpona nini ndenge moko to mpe ndenge soki tolobi ndenge bon elenge moko ya mwasi moninga na bango akufelaki moto na matanga na pena tookende nga pena naza mposa tana okomanga nako libundi oyo donc fe koma foide tofo namela pena kisi tana okenguna tana olata pantalon tana olata bodi donc ezalaka ya kobeba ya pasi ezaki nengwa wana to elenge mwasi wana ake sombi kisi na pharmacie ne babesala kosomba ameli elamba oyo akende yaki ville abongisaki alata na matanga alati yango te amikufeli avant ke ebembe bino tala siko likanisi wana ezaleli ke fona za monene koleka nyonga senga pena ko ndena wabima boye nyonga lenga kuto ako telema te ndena kolatela na koma monene koleka ye akufi sans que abisa matanga bizaleli moko yelongo bani te batapage komela masanga alors que oke kolelisa bato oyo bazongisi mutano mpena makanisi ya bongo tutantu matono mingi bandeko balandi tala makanisi ya boye pai na biso bayindo tata mukenga nongo abunda lobike mawetelaka na famille restreinte mais akokamwa même na famille restreinte omona baumisi nzoto ya motu na morgue pendant ntango molai mpo basomba bakabelo mpo baluka bauniforme nini bakolata nzoto ya moto ezowumela kaka na morgue mpo bango babeta monzele wana napesi mbote baya nonga bazonza mpo babeta monzele tata mukenga ezaleli o wana oyo ekoma lelo na bamatanga ebongo wana kala ezalaka kutu na fete nde bato bazolakisa esengo baboma nzoto mais lelo ekoma contraire na fete bato baboma su nzoto te na matanga nde esika bato ekoma bakobombela nzoto bakaze ya masanga nzoto nano ekoti kutu na cimetière te mais koto déjà mama na ya fete ezosalema na elateli na emeleli mpe na maso nini vraiment ezopousse bandeko na biso mawa esila na mitema bakoma koconsidere matanga lokola fete matondo mingi ndeko ntumbu mpe bongo na mwasenga toyebi ete awa na telema te basujet awa eza basujet oyo bato bamitunaka eske bato oyo mpe bakanisaka to mpe bazalaka na bamabe moko boye to mpe bayaka na lolenge moko boye donc oko bamitunaka mituna te biso mpe toza bato lokola bino kasi mutu na kati naye azangaka mabe te aza na mabe mpe azali na malamu mais bizaleli oyo ezali komona na bamatanga ndeko ntumbu eza mpenza bizaleli ya pasi pamba te mwa likanisi ebandaka moke eloko nyonso ebandaka na invisibilité malembe esani ezolata nzoto lolenge moko mpe ntango nengwa akumbaka mokumba eyebandaka teke akumbi yango mokolo nini me kolandela mikolo na mikolo nde esalaka nini ekomi kokee liboso donc malembe loko ezongaka nsima te donc ezaleli oyo ebandabanda mwa kala na batikela biso ezaleli oyo lolenge ezalelaki ezaleli yango nde epesaki siko mpasi tokoki kososola yango te soka nde moke ezokola tala ti lelo oyo ekokoma grave donc mawa bokaboli mawa epa bato ezalaka lisusu te donc esengeli tokabolaka mawa ndeko soki azongi na mokili ya molimo lokola motu soki abotami tosepelaka seke esika oyo awutaka bato bape basalaka nini balelaka po place moto awutelaka toyebi
te habité le place muta uti la kabatu pe balelaka donc era ina mokila mosuni senga to ba ketango aye biso to sepeli le lenga mo beso ka zoni ma wana senga za kati na biso penza na mama nengwa na esiko to komi ndenge nengwa bundu ba bido bokese neza lisute na muta bota mitozo sepela na muta kufi tozo sepela nini ezo sala bongo question to le bete makanisi ya ba congolais donc pasi biloko tozomela po mingi tokeka na biloko tozomela mo biloko tozomela mingi pe na biloko tozolia ezongola biso mawa na kati na biso pasi tosima mingi pasi wana donc biloko tozolia na biloko tozomela tema esprit ambiance ekoti mingi kati na biso tobosani kozala na biso na kati ya mokili nini naye kosala nini ndeko tumbu tikala sekisa wana nkolo moko tosala deba na ndeko moko na ntongo na tunie est ce que oyebi ntina tovivaka ndeko wana yebisinga me tovivaka kati nayebi yeso tovivaka tobotamaka siko mpo ani toyaka na mokili te toyaka mission mission biso wana mokili tosalaka neti nini mission ya mso ezali abi koliana komela mplesi bomo ya mutu eza lokola milinga makaya soki ofuli yango eke nango lipe yango nde il faut en profiter yango moi toboti likanisi ete ntango motu ayebi ntina oyo kutu azovivre te donc ezopesa mpasi mingi na makanisi na biso seke biloko tozolia na biloko tozomela yango nde ezoboma kati na biso donc elongoli mawa kati na mutu osusu ndeko tu mawa eza lisusu te na kati ya motema mutu mutu azongi me na région de makanisi ya nengwa azoresone pantalon pourquoi t'as nini oh tu sais les putes boy baza batu bauta poto biso kuzina biso abi yaya bandeko o bakufeli esengeli na biso bayo to kufeli te tokende pene na bango tokabola mawa elongo kasi lelo comportement o bayindo baza nango et surtout coïncide que batu wana baza muto auta poto bo ba jeune fille na quartier nde ba oboma nzoto na osomba kabelo basentir biso pe tolata basomba kabelo basomba bapantalon toyebi te eske bakoko na biso bazalaki na ezaleli wana bango mpe basomba kabelo bamona bango matanga ya lelo eza esika tozokende koluka mabala na balabala ezalaka lisusu te po tokeluka mabala na matanga pasi tobandi ndenge asenga alobaki eloko moko ya motuya bomoi ya moto aza oyo tata mokila tini na mokila mosuni po akokisa mission moko bapesi ye soki kutu moto azokende mobembo ozwi ndeko doki etika ye na aéroport ya njile ntango azozwa pepo po akende esika oyo azali kokende mwa mai ya miso etangaka bokabwani wana sikoyo moto oyo na mosuni boye okoza susu libaku ya komona to ya kosowa na ye lisusu te ezale nini esenge tozala mpo lelo ekoma tokoma koluka kutu moto akufa na nango akokufa ko po elamba nasombaki ya mwindu na lata donc ekoma difficile na kati ya mabota soki moto azobela bokodie mbongo bosunga yazwa traitement bokoma kosuete mingi moto akufa mpo bato bazala mikili ya poto batinda makoki lelo liwa ekoma esika ya mabala ndenge kaka kulutu na biso jengaka yemba na constatation donc lelo ekoma matanga ya riche bato bakoya babongisi babia na matanga lelo ya bandeko nsaku lelo tokotetuka oyo akufela bato apiaka fala kendanga kutu kobeta nakendanga mosala to nakende obeta libanga na ngai do matanga ekoma na 2 poids 2 mesures papa na biso ndombe opetu mayemba mokolo ya kokufa batie nzoto na ye na mbeto koto bato batikali mabala mibali bayeli basi pe bayeli mibali donc ezaleli wana ta souci o wana lelo ekoma bajapon na kati ya matanga tosomba yoji tosomba griffe boy tosala boy donc ezaleli ya mawa etika lisusu na kati ya bato ndenge wa bundu tala mai ya boy na kati ya matanga toyebi te bino mpe bovivaka na kati boza journaliste ya investigation nini mpe oyo bino bosalaka constant na kati ya bamatanga ntango mosusu oyo bino botambolela tata ntumbu maimona ezopesa pasi ezopesa mpenza pasi parce que biso baafricain tobosani nabengango africanité na biso bizaleli na biso bayindo culture na biso oyo bakoko na biso bazalaka na yango matenge eza esika esengo te matenge eza esika okeluka libala te eza esika osala tapage te eza esika ya kocompatir mawa na bandeko oyo babungisi moto oyo akei badilo ayemba soki ezalaka lokola mobembo me nakei lokola eza aller sans retour donc ayebi ke soki nakufi bokozala nanga lisusu te bomonanga lisusu te
un grand écrivain africain camarade. Comment mokanda moko alobi na kati ya matanga ezalaka même na teni oyo bato bande kolata bana basi bazali na modèle ya kozalela même bazali na modèle ya kokangela basuki oyo ezaki tout moni suki wana c'est que bana matanga soko mona la tela mba wana c'est que bana matanga ezaki pe na teni oyo ezaki bana basi bande kolata et puis teni wana bande ko transmettre de mère en fille donc maman zali la mbana ye oyo ezaki soki alinga kufa ye atikeli mwana ye oyo bandolata yango na matanga estce teni wana lelo ezala mpa na biso eza na modele ya bilamba oyo eza ke tolataka yango soki matanga ye na couleur kutu nani yambo tobosana tomonaka bai orientaux bandeko na biso ya bachinois bajaponais soki bazala matanga baza na couleur meme elamba balataka mais biso tokwataka bata kokopie eloba nango tata mokenga tel père tel tokopie kaka oyo bamete couleur na bilamba tobosana alors ke bakoko na biso ntango bandeki kokabola mawa na bato bayebi ete eya likambo esengo te eya likambo ya kolia te eza likambo ya kobina te nini te eya likambo ya kokabola mawa na baninga fo kozwa meme attitude ya matanga oyebisa baninga eloko nini esalaki mawa esiya na kati ya bayilo mpo tokoma kokufa mpe liwa mpo liwa lelo ekomi nango lokola lipa na ngube bolandi kaka bolamuki mwana 5 akufi mwana 10 akufi mwana 15 mpo toyebi seri ya bakoko to bakulu toyaki moto akomi mpaka anuni ye moko nde alembi na ye mosu na biki nakufa nanga mais lelo liwa est-ce que eza parmi bacause te oyo esilisi mawa na mitema bato omomona liwa normal répétition liwa to nini mawa esila na mitema jamais yana motu moko ayemba ate okufeli soki okufeli okolela kaka mawa na motema esilaka te oke lokola tokufelaki noko lelo lokola tata mwasi akufi tokolela te mpe tokufe epi mpe kote wana eza bon nayebi te mode de vie mpepe tozopema eza ya mabe bilei tozolia eza ya mabe ezali komema biso mingimingi na bamaladi moko ezake donc ezokomisa bomoi na biso mokuse mpo kala ezalaki pomona moto akufi na quartier wana ata pe un bien des mois okage na quartier wana koko ya babanyongo mbwanga akufaki après 2 ou 3 mois oka te pe ba superlatif kuna moto akuda koke matanga ezalaki te lokwa ya lelo bakulu tu kaka bako akusani déjà koke matanga ezalaki lokwa ya lelo te aller retour combinaison na yebi na makutu mama Irene Fang na pesi mbote bisika zalabi na commence na ma porte le pain hotel mal pas tuni ngoke wapi na sonte na osuka na yebisa kuteke na kioto le benge na basina dale bembele lemba po nini elandani matanga ekomi excessive ekomi kolandana kolia mabe kopema mopepe ya mabe et puis pe yango tende mto kosisa biso mawa na kongole ka jeto ko ba biso beseli mo no masenga na moni bozo ndingisa mutuku na balandi ya vuva mu télévision mai ya boye esengeli epesaka biso pasi esika yo ozali esengeli okanisa nano nakendaka matanga kosala nini nakenda naluka libala nakendaka nakabola mawa na ndeko akufeli to nga nakendaka mpona bakisela ye pasi likolo ya pasi masenga tokati bino maloba te minef tosi maloba mpo totalisaka eloko oyo tala monina bakini oyo tokona bakategori ya bato tomonaki seri moko awa baudia na babimaki topusani su mokebo bajaponais oyo bautobeta bajaponais bazali sikotala siko niveau wana ezali soki neti japonais akufi mwana matanga na soki okosala tike awa nayaki matanga bajaponais donc so mpe bafazer azongi na mokili ya molimo bazomezala bembe whisky bayebike batanda kasi te batandasa bato oyo moto azalaki kuluna okosatike bakuluna nde bakoya matanga wana o playboy azongi okosatike baplayboy baye na kati ya matanga donc kozala ya motu ya balobaka nini bamikolo baloba ete soko olingi oyeba oyo moto azalaki na kati ya mokili ozela mokolo ya kokufa donc bisaleli nde nyonso banda kobatama ya pasi ezaki respect ya bato wana motu wana kufi eza lisusu kasi kozala te ekomba lelo omona na bamatanga na kue mona bato bazoteka bawhiski biloko bazododo bagene oyo bazopekisa mosala banda kosala yango wana te meme elengo alosala babiloko wana meme bamikolo lelo so akufi na bakartier mosusu omona bate dekale banda na ye kasi ti balobi kasi oyo ya reproduire na mokili oyo atiki badescendance na ye sokoyo basala nini basengi te na ba 0 lokola malile ezali basala nini baningisa mwa nzoto ya bunu ndenge batie sikoyo mobeko lelo ebembe ezonga lisusu bandako te est-ce que omoni te quelque part mpeza likambo ya bie mpona kolimite mpe batapage wana
bon eza malamu mingi mpona kolimite batapage wana parce que bana biso awa eza ezaleli esika kasi na bamboka oyo eza bapays voisin na biso awa eza bezaleli oyo bazalaka na bango nango bamesana nango dejakomaki ndoko so akufi tokolue sala $2000 ya $3000 mais tomosusu tongana obela basungaki ete basali kutu na kongo ekomaki ebele na kinshasa mutu atonga sali na ye mpona nini matanga ekoya mutu akokufa eza kutu ezaleli kutu ya kobunga te ata mpe na mboka na biso na lubumbashi bazalaki soki bakei bakozwa moto bakolala na corps te wana mpe ezalaka bien mpona kolimite badepase kasi epesa mpasi parce que biso tomesanaki soki moto aye afandi moto akufi boke bozwika boye nango boleli bolengeli bilamba boli pasi na mutu lobi na ntango boke esala nini boke kokunda ye azo ezaki nengoasenga koshite na sujet na biso ya mibale nini mibale to moko bokoki kobakisa mpo tokota bongo na sujet na biso ya suka balandi ya forme télévision tobandaki bongo koloba esengeli na biso toyeba ntango oke na matanga moto oke compatir na ndeko wana akufeli toyo okende koluka libala oke kuna mpo okende koluka biloko ya kolia na kokende kokufela wapi oyo akufi nanu bakundi te yo mpo ozotuna bakolo matanga tokokende kokufela wapi soki yo okufi bandeko boseka te ezopesa pasi toyebi te tozokabola mawa na bandeko to tozobakisela bango pasi likolo ya pasi matanga eza esika ya pasi tokende te na basentima tokende te mpo bamona biso mpo bato ya poto bazoya nalata boye mpo nga nazwa libala poto soki etanga moko kozwa libala poto ta mosu kozwa yango na matanga te mpo na nini yozalaka na makanisi wana kenake na matanga bato bakufeli transport bamona ngai eza mpenza ezaleli ya malamu te matono mingi bandeko balandi boyoki lolenge kani nengo abunga lobi alimboli boyoki kani nenge tata mukenga balobi mpe ndeko nango tozali kosala ne tele matin nengo asenga lolenge balobi surtout oyo esekisi biso eza koseka te mais esalaki biso pasi ntango alobi ke tokokufela wapi nakanda donc ozomona ezaleli ya bongo ekoma vraimen kati na biso sujet oyo eza vaste tobandi tokosilisa ngo kaka lelo te mbala matele mate ezali koya tokokoba kolobela yango kasi toke bongo na troisième sujet na biso oyo tokolobela mpo mobali alinga mwasi esengeli azala na nini yambo tokota bongo na troisième sujet na biso totika esika na régie apesa biso mwa nzembo ya kitoko mpo tokota bongo na troisième sujet na biso esika na régie Mondele akomi konyokola biso Mondele akomi konyokola biso bandeko bino bozomona mpe onga nazomona oyi mabele na biso eza na bomengo ya makasi bozomona ngo bino mpe wana nde bosolo me boyebi bele yango lelo etikala lisu na maboko na biso te baya bazwa mabele na biso ekoma nango ya bango kasi soki tolingi mabele yango ezonga na maboko na biso bandeko na ngai esengeli tosala nini esengeli tokunda oyo eza lisanganza pomba bilenge bapesi toli eza bongo ntango bakoko babundaka etumba ya mabele le 4 janvier 59 bazalaki na bopangi te bongo yo lelo ozobanga nini po te otelema obundela mabele na yo lokola bango loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele Telema tokundela mabele Telema tokundela ekolo Telema tokundela mabele Telema tokundela loposo Telema tokundela mabele Telema tokundela ekolo Telema tokundela mabele Telema tokundela loposo likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya ngai na yo mabele oyo tokonyata eza ya ngai na yo kotefa yango te kasi bapesa biso utana ntango ya bakoko na biso ebandi poni yo mopaya outa mosika oya komanzama yango ozana soni te eloko ya yo te okosenga te na makasi na loma oye komanzama yango obandi lisusu koluka konyokola biso na mabele na biso oyo bapesa biso obandi lisusu koluka kosilisa biso po bomengwangwengwa ya biso ekoma na ngoya yo soki lelo mondele yakomi na lolenge yakomi
eza po ayaki koyiba biso na mabele na biso kosi biso po ayiba biso kamo mengo ya se oyo eza na ntina te nzoka yango akoyelaka mokolo na mokolo bayindo otondima lisusu te lokuta ya mondele po bomengo yango ya afrika eza ya ngai na yo nyonso eza na kati na yango eza mpona biso na mokili toza po esunga biso tika tondima kotelema makasi tokundelango likambo ya mabele tokobunda mpona yango lisanga nzagomba totelemi mpona mabele na mindule na bosolo tokoloba tokobanga eloko te baboma bakata mike bongo biso tokobanga lisusu nini ntango nyonso bakoboma ntango nyonso bakokonza bakoluka mabele manga mazonga nsima nakoyoka somona mpasi oyo nakomona bakaboli mabele manga biteni oyo azwa ngambo mosusu azwa eteni baye banso bakobundelanga bakoboma tina te mpona bango kuta majuwa tina te mpona bango muzika bila tina te mpona bango kasi bana biso bazali bato tina yango bana mboka totelema tokundela mabele na biso lokola na bango mabele ezali pamboli epesa mbeli moto soki mabele ezali te moto akovanda wapi kanisa atiako bakosaka biso tokokende na likolo luvunu moto akovanda na mabele nyonso oyo moto aza na ngobo senga akozwa yango na kati ya mabele yoka na ntango oyo yoki bato batelemi mpona kobotola mabele mwana mboka telema bunda etumba atako eza makasi mingi kobanga te ebelela bakoko na yo atako likolo eyindi ndenge nini soki mvula epeti ekosila ekofungwana yokanga bien likanisi na nga ezali boye soki bolingi tolonga oyokanga bien soki tosangani tokolonge tumba soki toyokani tokolonge tumba soki tosimbani tokolonge tumba bino bilenga lelo boyeba yango boye tobotama te mpo totika peka na bowumbu totelema tobundela mabele totelema tobundela nzoto tozala na elikia soki tobunde tokolonga babela biso moko nyonso biso moko totelema po tobunda mpona yango loboko na loboko na bomoko tokoleza mabela biso tokolonga bitumba nyonso ya makasi ebundama na mokili ezala mpona likambo ya mabele lelo mabele na biso oyo bapesa biso bapaya baya kozwa yango ekoma ya bango lelo bozala lolenge ekomisi bango ebongisi bango ekomisi bango bazwi soki tolingi mabele na biso ezonga na maboko na biso bandeko kozala na pete te esengeli tosala esengeli tobunda soki biso moko bakolo mabele tokobunda te bato basusu bakobundela biso bakozala te kasi po tolonga likambo yango esengeli tozala na bomoko tobokabokabwani tosanga na makasi tolinga na makasi biso nyonso tokotela etumba ya kobundela mabele tozala elongo na bato nyonso bakobundela afrika lelo mpe tobelela bato nyonso babundela afrika na ntango eleka bazala na biso basunga biso bapambola biso po te tolonga etumba Telema tokundela mabele telema tokundela ekolo telema tokundela mabele telema tokundela lokoso matondo mingi na régie nengwa bundu tokobanda na bino po bino bozali nengwa bozali mwasi bozali mama po vraiment mobali aebate conscience na yo okoma na niveau que biki oui na ndimi nazala na mobali oyo navana nesika moko azala mobali na ngai esengeli ba mobali wana azala na nini etake bino mwasi
matondo mingi tata ntsongo bayimona kozala ntango bolobi kozala na nini nayebi te kozala na capacité intellectuelle kozala na eloko moko financière nayebi te bino etake mwasi mpo mobali ayepate bino bakebuna ndimi na vanda na yo nini vraimen esengeli mobali azala mpo eza motuna bino siko ndenge bomonelaka ndenge bolingelaka azala na moyen financière azala na bagage intellectuel aza moto akitisa pantalon ti awa to azala lolenge nini te yambo moto to mpe mwana mobali akende koaborde mwasi to palinga mwasi il faut azala responsable kozala responsable obengana kolimbango il faut ozala yo ndeko mobali olanda biso langonga il faut ozala responsable ndenge abunda alingaka moto akopusana pembeni na ye bazala responsable ntango tolobi responsable wana ezali kaka te ozala na mbongo tozala na nini mpo moto mosusu mpa kozala ne na mbongo ebele kasi aza responsable te akoki kogere eloko aza nango ntango toloba responsable foza na sens ya responsabilité oyeba kobokola mutu oyeba kozala makanisi ya malonga oyo kosala ete ekumba relation oyo ozali koluka na lolenge moko ya malamu ezala na vie future moko ya malamu fo kozala moto oyo kotanga classe oui koyino kotanga classe mais balobaka sagesse moto abotamaka nango kasi intelligence tokendaka kozwango na kati ya kelasi moto mosusu akozala ne mayele aza badiplome na ebele kasi so aza sagesse te aza na savoir vivre eza na bato mosusu mpe batanga te me baza na sagesse na intelligence yango bayebi kovanda na yango tooloba te eza defo oyo biso tokóma koloba lelo sagesse nde moto abotamaka nango intellectuel yango bazwaka na non intelligence plutôt yango nde tokendaka kotanga na classe qu'est-ce qui prouve que bato batanga te baraisonnaka te na mitu na bango basalelaka sagesse eza eloko moko sagesse wana tolobeli na sens ya motu faza na savoir vivre na olinga te na fana na mobali oyo eza ke ntango akakota awuti mosala kokota kakakota ndenge bundu biloko na ye eza api te eza droit na ye me faza na lolenge oyo eza ke akotundetendre ekutu te me faza na savoir vivre te eza yango te ya bundu matondo mingi ya tata bukenga bino boza tata ya bundu alobesi oyo esengeli aloba bike fo mobali azala responsable ayeba kovivre ayeba koassume baresponsabilité na tata mukenga bino boza tata lokola biso mpo bino vraiment bokoka kozwa ndenge bozala na bango elongo esengeli bozala na nini selo bino nde bomimonela matondo mingi ndeko tumbu mpona biso etaki tata mpo avant nakende to baninga batata mpe baoyo baza libanda mpo akoka bokozwa mwasi abala mwasi azala pembeni na ye mpo aza na nini tokoliki ete yambo ya maso eza nano likanisi donc mobali esengeli azala na makanisi kaka na émission na bino ya makanisi ya moto donc makanisi oyo mobali akozala na yango ndenge ekosala nini ekotindika mobali ntango asenga bosunga biso bosunga biso toloba oyo toza na mposa ya koloba bolobi awa motete banda otata olingisa motu bino bozoba bino bayaka nde koluka bino donc yo ofandi bo moto azokanisa ke te nakende koluka nde ndengwa lelo ata okeluka ndengwa ezosenga mpe bandengwa oyo banika makolo lelo bazala su te ndengwa senga bakoma kobala na pasi fo papa bima mama pa bima oyo toza na mposa koloba tokobimisa yango te tika tobimisa makanisi oyo toza nango na kati na biso ndenge mokundu alobi awa tolobi eloko te mpo bino bayakani moni mobali soko aya liboso nota ayebiso teke na lingi oyo yo jamais otika okelepa mobali oyo ebiseke na lingi mobali kaka te mobali kaka moto akoya tata mukenga bozana mpo mobali alinga mwasi esengeli azala ingeta yango fo botuna biso nano yango tolobi ete yango eza likanisi mpona nini tolobi likanisi na bakoko na biso ezalaki yambo mobali akende epai ya mwasi to mpe balingi bomona mobali akomi kozala na mwasi esengeli abanda kotonga ndako okomona tata na ye akosala nini akokatele ndambo ya mabele na kati ya lupangu na bango ayebisi ye bandani kotonga ndako na yo moko mpo oyo tomonaka ti mpe basoso na natike ozoexplike biso soso soki amoni bana ne bapusani komobengana bango pembeni na ye donc na libota tata banda kozwa asali nini azwi mwana mobali apesi ye mabele na ye abi te bandaki okata banzete sala nini tonga ndako na yo na kati ya lupango ya tata soki amonike mwana komoto atongi ndako wana asilisi alobi te mwana nanga ndako akomi na posa sala nini okomi osenga azala na mwasi donc yambo nano na kala ezalaki nano bokasi nano mobali esenga azala makasi ya kosupporte mwasi oyo ndenge abunda ozoloba responsabilité wana donc mobali esenga azala makasi ayebike te na ntango nyonso ayeba kosupporte batango ntango ya pasi ntango ya bisengo abi te na kofanda na mwasi mpona nini pasi oyo amonaki na kotonga ndako oyo ayebike so akeza manaki okata nzete na kokata nzete mpona sala nayeba lolenge ya kolesa bana soki mabala na biso lelo babenga mabala ya modernisation oyo basi bazoluka lelo makambo ya mingi esenga mobali azala nano na likanisi enano awa na kini awa tozali awa esengeli azwala mobali azala na likanisi fona azwa ndako
Azana likazifuna zo ndako. Kwa volinga mwasi foza na ndako nanu. Wana lolinga bakona so bazayela. Tine lo pe sila pete. Ifuna za na ndako na likalisa zindaku. Natali suka funa za ndako funa sala ni. Funa luka musala. Donc musala ikopesa ngambongo. Mbongo na osala nini ke. Soki na zimbongo na zindaku, parce que no mona likalisa na luka suko mwasi ni na kozala na. Sko ya lelo eza contraire. Yango mone bomi génération ya basi pe bongo mibali. Donc le koso ekoti mingi ya kati na biso pona nini. Oyo mokonzi ya baindo wala bakatango nyonso funikuska muzala pa na ngula. Elenge ta comme na âge ya 12 ans, ne wa po na mboka bana ko pesa mobali responsabilité bana ko tunga ndaku na bazo tele siko bana ba âge wana nyonso. Po biso na ngambu ya Kasai ezalaki ndenge nini. Mobali akobala mwasi te ya mukolo makasi. Mobali fa bala mwasi o azana tango o esengeli bala yi. Omaki kuna babala ka bana ba 13 14 15 bazo bala bango. Pona nini? Bazana posa ke mwana lokola sani nan vimula ite. Nde mobala ko ya osani. Azwa mwasi wana po azwa tana ko kolisa e basa la kana elongo aye ko la bizaili ya malamu. Siko oya lelo koma siko tambola lelo omona. Donc eza pasi penza po mwana ke mobali azwi mwasi o esengela ko kaboko zala naye. Siko netu na Israeli o tozo lobela wana ndeko tungu. Yango ne pesi pasi ke okeko luka mwasi moko elba fumukuska muzala pa na ngola. Atamboli na batata ebele. Donc makanisi na kati na ezo kanisa te mingi. Yango pesi pasi mingi. Moni biti bandengo bazoloba. Biso toningisa ka mutu. Na bobomba na toningisa ka mutu. Bandeko balanzi surtout baninga na ngambi bandeko na ngambi bali bosilika te to tamuke ngalobike il faut mobalo za na ndako. Po lelo nengo abungu tozomona mobali. Aolanda mwasi tango mususu bazolese na ndako baboti. Pasi mobala zola na mwasi tango mususu nengo basomba kalipa yebite. Mobala zola na mwasi azana na ndako te. Sikoyo mobali aboyo lobike asa responsable. Mobala bonga sana makanisi ya malamu. Mais lokola nanu azwe esika bovandi te. Baboti bazolesa mobali ya bonga kokipe kolinga mwasi. Akolinga mwasi te. Wana tozongi na ngambo oyo tatamuke ngalobi. Responsabilité oyo bakoko na biso ya kala bande kopesa bana sikoyo yango te baboti na biso ba transmettre biso yango lelo yango monike bato bazalika kotambola lolenge kaka donc uluyeki akomi na ye na âge oyo ezake oui akokine kozwa kosala pe ya ye libota akokine pe kokende ko aborder mwasi mais azana na makokite azana na possibilité wana te po ete balakisi lolenge wana tozo on était nia été monini aboti biso babite afoko kende kotanga to lexi tango molay kuna ke kotanga tango ko silisa to zi ba diplôme ezaki ba musu epesi nango musala te sko okomi na difficulté nini o tangi kila so lexi tango wana nyoso ba musu esengaki oluka mbongo po o organiser libota na yo epesi yo retard wana donc incompatibilité balani entre âge na yo o esengela ki ozoba responsabilité na olenge oyo okoki kozwa responsabilité okomona nini mwana na kati ya ndako oyo ezaki azana nu sous-titel ya baboti bazolesa ye bazolatisa ye akoki nani kokende komisalela ya ye bomo ye moko te kasi azozwa nengwa to bazozwa aboti mwana classe kaka mwana kaka na kati aboti moninga ne mwana kati na ekelo te na ye mutu bazotela ye fufu bazotela na mwana fufu a ramener charge et pas ya baboti oyo ezaki baboti mba mususu pe baboti na bana ebite apesa ba olikanisi oyo tatamuke ngalobi te oyo tonde osela na bokoko la biso yango ezo mba biso kaka boye boye na buki bodika boza mama boza lenge mwasi na banzi place bongo place mabino bozwaka mwa bokasi ya kolobela na ebite na ngamu na bino mituna to makarisili boko bongo bakisa pona mai odo zolobi matondo mingi balanzi ya vuva mu television awa toyaka kana mai ya tina tata mukenga ningwa senga bino bolobi ba jeune lelo baza orienté te charge wana toyebi te bopesi yango epa bilenge to bozongisi yango epa baboti bilenge matondo mingi nengwa senga topusaka nani ka muke yambo tokende musika topusika likanisi muke na oyo nengwa bunda bando tosika ete na école mwana bandi kotanga atangi 3 ans maternelle apusani 6 ans école primaire apusani 6 ans humanité akia université yebani te baneni na doubler okende to osala ndenge nini omone bozie 30 ans mobimba na kati wana mais na kati wana topusika na makati to loba eke omona bachele ba photo roman na kati erazo tanga donc na âge ya 13 à 14 ans bachele ba photo wana na kati nango yango ko sala ke mwana komi na âge photo roman internet nem tezo baby sana ba téléphone ya photo roman internet pour le photo roman ils a rasulte yango moni kasi tali kanisima na kaka yango moni ke te bali kanisona ezokola okomona nini obakaka mwana na classe kuna na mwana mwasi kuna bakaka mwana mbele na mwana mwasi kuna donc omona ke mwana boti ozana nu elenge oboti mwana nope na ndako na bino baboti okomi na 40 ans 50 ans tellement nini otangaki pe mingi
musala ezali te okoma koespere papa akufa mpona nini papa azoyeba te ke likanisi oyo olati ya mabe wana esali nini euti kaka epa na ye moko donc tel père tel fils papa reproduire makambo oyo ya ye wana ekomi epa bana ke mwana efo azela susu asani azela papa akufa mpona nini ye azwa bomengo ya tata ekoma ya ye azwa lopango kasi te esika mwana benga papa aboti okoko ye babengika papa na yo papa nani mokoti ya mwana mengo asenga moni makambo wana yango ezali pasi yango tolobi ni te mobali yango akende koluka mwasi wana mpenza toli na bandeko mibali banso okomona ete biso mingi wana na pesi mingi lokumu lisusu mingi na fungukusu kia muzala panda na ngola na matia nyonso ntango nyonso apesaka batata mpe bongo na banengwa ete yambo tata akende koluka nengwa esengeli abanda nano na esika ya kosalela nano mpo nengwa wana lelo bablikama ekoki kokweyela bino osali nini ozwi esika ezali deja mabe kokomela bino tolobi teke mabe koya mais toza bato tozotambola na kati ya mokili lokola mabe ezali malamu mpe ezali na kati ya moto tokoki mpe kokweya na libebi moko boye mpo bakulutu baloba poni na ntaba basangisaka yango esika moko te take bozolinga bosangisaka poni na ntaba esika moko likama ekozala kaka donc po tomilengela malamu esengeli tosala nini mobali esengeli yambo okende koluka mwasi obenga mwasi esengeli omilengela nanu malamu nanu na esika ya kozala na yo kofanda nanu malamu omiyebi ke tene naza boye naza deja na esika moko ekotiselaka ngai 100 francs 200 300 francs mwana bato ntango akoya epa na biso esengeli nasala nini nakoyeba lolenge nini akoencadre ye mpe na ba oyo bakitani oyo bakoya na kati na biso mpona nini nanyokola bana na ngai te lelo kaka bafaser eza mingi na kati ya république démocratique du Congo okomonaka epasi wana makambo wana tu wana eza dia kwa dike mobali azwi mwana bato orangose ye otikeka mbala moko bongo mwa mpe yo mpe okufi otiki mwana bato na pasi mwana mpe akosala nini aki asundeli bana eboti phénomène kindumba ebele na kati ya basociété na biso mpona nini babizali oyo wana vie kinois 40 ans 50 pa baboti nazela papa akufaka mpe na hérité donc pasi wana esali nini ekomisi bana bafaser eke pa baboti to epa ya bana tokende tokoloba malembe charge wana tokobanda euti pa baboti mais yambo ya maso l'état nde moto azokadre nyonso wana topoki po moni ntango tolobi ke faut toadapte mingi makambo na biso mingi faut toadapte na bukoko na biso mposo toadapte bukoko na biso nde kosunga biso pasi ezali nde yango wana ke lokola bakoko bazalaka na systeme ya malamu ya kolakisa bana tomonaka napesaki ndakisa basoso awa soso amoni mwana nde akomi na age esengeli ke akoki kotimbo kobenda makolo ye moko azwi atimboli mwa libula monene mpo akoka mpo kozwa banyama eza na se ya mabele mpo alia okomona kobenga nde pembeni na ye matondo mingi tata mokenga soso soki amoni bana na ye bakoli akobengana bango pembeni na ye mpo bakoma bokozwa sens ya responsabilité ya koyeba kotaye bomoi na bango tokozongisa bino makanisi mwa moke na mokonzi na biso aleka président Mobutu na politique na bango ya retour à l'authenticité komaka na bileko moko soki elenge mobali osente mwasi il faut sala boloko aramenaki jeunesse ya période wana na prise ya maturité pe ya responsabilité ya koyeba ete avant nalinga mwasi esengeli na mitala maki eske to nakoki te solo nengo abundu tata mokenga tokopesa bino baminute mibale boko conclure kotalisa mayiboza nango mpe kopesa bongo toli na bandeko bazali kolanda biso kolanda sujet oyo tolobeli lelo mpo elenge mobali alinga mwasi esengeli azala nini tobandi bongo na nengo abundu atondo mingi tata ntsumbu kaka nde tolobaki babino abunda lingana ye mutaza responsable tata mokenga koti ti na kati ya koluka kolakisa na bandeko ete bisika nini oyo bakozwela prise de responsabilité wana bakobandela wapi mpo ete bakoma baresponsable esengeli oza na mosala tolobi te kotanga te oyo classe elexception erto te tanga luka mpe kosalaka eloko moko oyo ezaki ekosunga yo ntango yo omoni te nazwa molonga nanga tofala na esika moko okoki kozwa mbo azaka na makolo minei malandaka nzela sala mosala te n'empêche balobi nini ndenge ofandi wana naseka nani yo ndenge ofandi wana okosala eloko mibale na mbala moko te okozala ke olamba otie biloko na moto me onika mpe bilamba kichelele yango wana balobi nini oke classe tour à midi ntango ozongaka ou bien avant kende classe na avant midi wana osalaka nini okoki koganye temps wana te bato ya anglais balobi time is money le temps c'est de l'argent donc ntango ozokende classe ozokabola yo moko oyeba kosala programme noyebi te na nde nazabelaki na classe avant midi après midi nanga nyonso fona kakango naluka kosala eloko moko noki te elekisa yo ntango ekomisa yo 40 ans 50 ans epai ya baboti na yo epuis mpe baboti tokosenga na bino bokoka kosunga biso bozwa ezayeli oyo bakoko bazalaka nango mbala mosusu bino ozwaki chance te bakoka bo baparent na bino bakoka kotransmettre bino yango kasi
etando ya balamusi bayindo na pongi eye kotalisa bino ezali oyo bakoko bazalaka nango bande kopesa bana molimo ya kozala na responsabilité to mpe ya kokoka kokumba charge na age moko ya moke bosunga bana ntango bazali kokende kelasi bakoka mpe kosala eloko moko songolo mpakala mpo ekoka boko kosunga bango bakoka kozala responsable comment se fait-il moto oyo ayebi nde bafutaka courant te ayebi ndenge batongaka ndako te to mpe bafutelaka ndako te awa kozwa charge ya moninga ne moto mosusu il faut abana nano koyeba wana akona kozaela ndenge tata mukenga lobi oza na ndako na yo oza na esika na yo ya koluka mbongo oyo ekosala ete ekoka bongo kosunga yo okozwa responsabilité matondo mingi ndenge abundu mbote na bato mibale kaka bon topesi mbote mingi na ndenge olenga osakana mama na line na princesse topesi wango mbote topesi su mbote na tata Kakonda Mbuli elongo na libota Kakonda tata mukenga na 2 minutes toli pe mbote na bandeko bazwi bongo libakokola na tele matia mokolo mali matondo mingi o biso tokobakisa ezali nanu kana ya mbona nokena ezali eza pasi okomona bilenge ya Congo pe bilenge ya Felika tango baza na Congo awa bayebaka lolenge nini akokalkule tango te ya kosalela taita o nengo autikolo bayete l'état c'est de l'argent bayebi kosalela yango te okomona so akena poto akomo osala nini 3 heures du temps ake kosala moi esika mo 3 heures du temps azwi ngongo ya 3 heures du temps na kesi kote mususu ake koluka so asali azwa mais elle azali awa so koyekola yango te obiso tokobakisa ezali nini te bilenge ya Congo esenge tozala nanu mutu yango tobai likanisi ezali malamu mutu mpo soki makanisi no ezali ya mabe makambo nyonso tokosala ezali ya mabe tolongola nanu mingi milimo ya pwiti milimo ya masanga po ezali poso komona papa aboti mwana na se ya masanga donc masanga oyo wana oyo papa azali komela abosani ke mwana oyo na kobota ye mpe akosala nini ezo reproduit mabizaleli wana ezolataka pa mwana okomona tamusi papa azotambola tolo polele babizaleli nyonso wana ezali bizaleli ya mabe sengi baboti baevite nanu mpo milimo wana ezosalaka nini ezotambolaka mingi nga tobandi lelo moko peli kasi bopesa pe baningi bandeko nakoba likanisi ndeko tumbu nakopesa na ngai ngonga vraiment matondo mingi toyebi ete awa na tele de l'autre datima na kordo kivuya baota biso tata ngonga bambote na bandeko mibale matondo mingi posa ya koloba esili te toyebi ke basije oyo lokola tango etando ezali ngonga toyebi ete mbala nsima tokolobela yango kasi soki mpona kopesa mbote mpenza bato bazali mpe moko ebele topesi kaka mbote nanu na kivuka boyeli bopa mpe bongo wapi wana ngunza bokiti boto elongo na nengwa yango wana elongo na nengwa lofako mbote mpe bongo mbote na bakambi oyo batangisaka siku na vula mobateli mokambi soko mpe bongo na mokambi mayedo mbote na bino matondo mingi bandeko balandi tokomi vraimen kobenda suka ya tele matin na biso mokolo mwa lelo wapi esika oyo tolobelaki bino bateme ya kitoko koleka mpona nini bakonzi na biso batongaka te na bisika oyo bango bauti bizaleli na biso na kati ya bamatanga mpe mobali ya mbwako ya bokozwa mwasi esengeli azala ne ndenge asenga tokomi bongo benda suka maloba mibale to misato ya mboto kwa bokosukisa tele matin na biso ya mokolo mwa lelo matondo mingi balandi ya Vuvwa Télévision balobi prise en charge nde makambo na biso bilenge basi to mpe mibali oyo tozolinga tobala yango penza ebendi suka ya tele matin na biso ya mokolo mwa lelo kasi soki tokokanisa tata ntimba te wana toza egoiste bambote ebele libiki malamu tata libiki penza ya ngai molongani ya tele matin oyo tomesa kosala na bango tele matin elongo ingeta ntango nyonso tozalaka na bango kasi lokola baza te susi me balongo basunga bino bokoka bongo kozongela biso na mosala topesi bambote ya mingi na ya ngai baboti ya molimo nengo akama na elongo na tata Katuka mpe bongo libota musipanga mobimba bambote na bino mpona nini te totonda ya biso mokambi tata Mayala Mavumisa bato bakamwe na bandako tomela ya banengo me lelo tomeli ya tata bambote na bino tata Mayala Mavumisa esika bozali matondo mingi bandeko balandi tobandi nengo abunda bia tata Ntsumbu balongo ya nengo mafuta topesa te kopesa bango mbote solo tobendi vraiment suka biso ndenge tolobi tata ntima maswama toboteli bino ebonga te solo oyo eza kaka ndeko place bino bozalaka mpona présentation kitoko elongo na ndenge wana bino oyo bosalaka na bango tele matin ya mokolo mwa lelo esika bozali vraiment nzoto ezonga na bakolongono bango topesi mbote na bandeko bonso bozwi libako ya kolanda biso ya na ngai ndiengo meso ngunza ntimba makunza tata Madiensi Lema mpona nite tata Matondo Masiala solo bozalaka oyo bino bozali topesi mpe matondo ya mingi na mokambi tata Mayala Mavumisa solo kafe ya lelo miel eyokanaki vraiment koleka
solo bandeko balandi so bomonaki tele matia mokolo malelo kitoko bonzenga ya makasi boye ezalaki bongo na lisungi na sima ya kamera ezalaki bongo tata mbala matsadila biso lobenga baokwanga ntolula ata komoni ye moke na miso me po silisa ye il faut pika mpona nini te na tata ntimba les superlatifs tokambamaki bongo na cordon cordon kivuya solo bango batikaka biso te ntango nyonso bapusanaka pembeni na biso mpona kolobaki te bosala boye bozongisa boye mpona nini te na tata luzayaki pyramide 9 lumière tata ngala biso lobi mikolo tobenga bino bambwete te libwa solo bandeko balandi na bino baso bolandaki biso tika ete lokute na mbala nsima na telema to ekoya lisusu boyeba nini tokokumbela biso kimia ya fumuki mbangu kimia ya balongo ekoya bokoyingela o mabota na bino mbote esika bongo bozwani. Ciao.